Bozali ne sengo ya koyeba ete bozali ebele liboso ya ba poste téléviseur na bino pona kolanda émission Tolobela Mboka Congo na yango bande ko balandi émission Tolobela Mboka Congo na pesi bino mbote sika nyonso ezwami bino petika ete kimia nzambe tata eingela o mabota mabino. Merci encore une fois la abonné na biso ya Océan du Congo, bo continuer ko s'abonner massivement na chaîne ya bino Libération. Boko zalaka de cité pe bino bato bozwaka libaku ya ko like émission ko tala émission du début jusqu'à la fin, ko partager ko tchaba suggestion pe ba j'aime pe ba commentaire. Que Dieu vous bénisse. Merci encore une fois vraiment na musala makasi o tozo sala biso la bino la chaîne la Libération. Poète mongongo mobiso moyo kana bandeko oyo ezali esika auto analysaka ensemble ezali esika auto salaka éveil patriotique to conscientisaka to mobilisaka to sensibilisaka to tiaka pole kati la moto a peuple congolais pe kolongola peuple congolais bolema pe ko dénoncer l'état moini l'état assassin na mosana et oyo azali ko sala bandeko balandi j'aime dire tout ce que les gens disent tout bas et je dénonce les insanités. C'est pour cela que je suis Océan de la presse congolaise. Bandeko balandi vidéo oyo elanda bisonando yangonde toko analyser na mokolo mwalelo. Let me first of all welcome you, General Amri, and your delegation to Rwanda. We consider your visit as a milestone in enhancing security cooperation between Rwanda and the DRC. Our two countries are not only neighbors, but brothers. We are very happy to receive you. And I thank you for accepting our invitation to visit Rwanda and the RNP. Je profite de cette opportunité de m'adresser devant vous dans ces installations du quartier général de la police nationale rwandaise pour manifester ma sincère et profonde gratitude au nom de la délégation qui m'accompagne et au mieux propre pour l'accueil cordial et chaleureux qui a été réservé dans cette belle ville de Kigali. Je remercie aussi très particulièrement mon homologue, le chef de la police nationale du Rwanda, l'inspecteur général Daniel Munyuza, pour l'initiative prise de m'inviter à la conclusion des mémorandums d'attente entre nos deux polices sœurs. Bandeko balandi wana na banzi bino banso bomoni ete la police ya Rwanda pe na la police ya Congo bango wana bamoyokani bamosangani po ete la police ekite la République démocratique du Congo. Bandeko na ngai to mekano ko mituna na nini na likole kana ko na biso to mona na biso bobolole to mona bosenzi to mona makambo oyo eba ko salama mambi mabeka simbayeba ezali ko la République démocratique du Congo to ko yeba te to pesa yango kombo nini mais tango to ko yebisa ba politique ke mboka eno occupation ba politique ba ko yokate ba politique ba ko la seni ba politique ba ko kena makambo ya mapona mbandeko na ngai bomona wapi makambo ya lolenge oyo esala mauta kala kala to alaki pela bakambi misusu pe bakonzi misusu ba oba lekalaki poete maponami ya mabe e ya kosalama na Congo pe tozwa mokonzi oyo ya moyibi mokonzi oyo ba nommé économie mokonzi oyo ki bokonzi pesa mbeli ete poete souveraineté ya peuple yango tende tchaki ekatila o esika malobo na koloba ya moyibi ya linga ite ya li bato nde babeleli na utaka la koyebisa bino makambo ko soki bobosala kanga na zala bokundoni Kabila lobaka boye alobi yako bomba Félix était la mandoki kasa ko boma ende na mobeko likonze ya mboka poete ayebaki ete moto bazui bako sambwisa yelinga pe moto wana akokoka kilo ya Congo te po Félix ayebi Congo te na banzi la mikolo meleki la ote kwebisa na bilo ete mo bolimbi sibandeko boyebi fefe na biso lokoso ya makasi nde bato bakolinga kobambela biso yango ya likolobo kasi biso toko bunda beto lobi ali fefe ya fende na lepe mvula oyo ko beta mokili biso moto ni mbindo bandeko balandi na banzi ete na lobaka la bino makambo oyo ya Félix azalaka bongo na Centrafrique pe akomona lotili kongenga na ngambo ya mboka la biso pe akotuna bakambi la Centrafrique ke mboka wana soki ali mboka nini pe mokambi ya Centrafrique kamwaye
pakati butu abio yebe pa na ote zongo na onde yango poto akala zongo na zongo yali kuna pene ya Centrafrique d'Équateur et kokota kuna zongo yali biso kuna bisika to akakora la biso ya zongo la kora ya inga bande ko nanga mokonza ebina note biteni bya mboka baye ebongo mokumba ya monene bo Félix akomema yango lolenge kani yango to ko bana bayi Kongo mani nzamba linga ki Félix était aboya ki buteli bango pela matoi mangonge mabiso tolingi toleka liboso ya nzambe tolingi tokele kosalisa sanduku ya mibeko tala kufandeke koteli biso kasi moto na mayela zongaka sima pa lukilo lenge ni amikatisa biso bakongomani awa to analyse ka yango moyo na koloba pela bona ko cha matono bakongole to ibani to sala botala bato bayiki bakomi ko sensibiliser ko mobiliser boko mona ngo likamoke to cha cri d'alarme ya papa oyo pa lelaki likambo ona oto ko lakisa bino liboso et bongo tozonga sima kabu ya l'homme puissant. Bonjour à tous les Kivusiens et amis du Kivu, c'est Michel Boami. Nous sommes le 14 décembre 2021. C'est Michel Boami. C'est avec amertume que nous venons de suivre la radio et la télévision rwandaise qui vient de nous annoncer l'arrivée de la police rwandaise pour sécuriser la ville de Goma. Après celle de l'armée ougandaise qui est actuellement et qui occupe les Grands Nord, c'est-à-dire dans la province, dans la région de Beni et Butembo. C'est vraiment malheureux pour un président de la République, garant de la nation, commandant suprême des forces armées, qui livre son propre peuple à l'ennemi, à une armée, à une police d'occupation. Nous avons vraiment été stupéfaits d'apprendre cette nouvelle ce matin. Et c'est à ce moment-là que je peux, c'est vraiment décourageant même, je suis complètement déçu. On pourrait tout croire, sauf à ça. Et il n'y a pas si longtemps que ça, Kagame voudrait bien construire une village moderne à Nyiragongo ici, qui a été démenti 48 heures après par Chilombo lui-même. Alors, pourquoi refuser la construction de ce village et accepter à ce que la police de cette même armée occupe et travaille dans la ville de Goma? La ville de Goma n'est pas n'importe laquelle. C'est la 3e ville du pays. C'est la ville la plus importante même de ce pays. Et nous allons assister à la police rwandaise, c'est-à-dire ces mêmes gens qui ont occupé, qui ont tué, qui ont fait génocide ici, dans le Kivu, revenir encore comme sauveurs. Bandugu yangu, mina waza tunafika kumwisho sasa. Na mina sema sasa kubenye bangali wana soutenir ule mutu. Wala benye bangali wana espere kupata quelque chose kwa ule mutu. Mina waza tunafika kumwisho. Tunafika kumwisho. Haifai tena kuespere quelque chose kwa ule mutu. Na benye bangali wanachunga 2023 seme njo watamutosha, mina waza inafaa kuangalia, kureflechir autrement. Inafaa anatoka mbele ya 2023 avant que afanye dégâts plus importants. Zenye tuko tunaona hizi kwa leo, ni zenye wakati il y a 1 mois, 2 mois, 3 mois passé, hatukuwa tunaona. C'est-à-dire kila siku kwa na monter escalier. Donc à un certain moment, tutakuya fika ku pire des choses zenye hatutaweza kujan sortir tenako. Donc, ni mtu mwenye haifai tena, nefiske kumpatia tena confiance wala chance kidogo. Imagine bitu bebe napitika leo, ingekuwa wakati ya Kabila tungesema nini? Oh, ni Munyarwanda. Oh, anaujisha inchi. Oh, ni tunge mpatia tous les mots d'oiseau. Abo peke bangekuwa ku opposition, bale watu uyu Chilombo, mungiona bitu bangesema juu ya Kabila. Yeye peke, baba yake yeye peke alisema, yeye peke alisema. Mais leo bile njo wenye ana pire encore, ni bitu wenye hata Joseph Kabila angepima kafanya njo wenye anakuyafanya leo
kusema kupana inchi kumikono ya adui. Sasa batu yote wenye wanakufa, tous ces gens-là qui sont morts, tous ces victimes, banaposha jikomporte mufason gani kuona ule mtu mwenye alibaua alifanya génocide hapa, et c'est lui qui revient encore en sauveur. Imaginez-vous comment est-ce que mtu anaro inaweza kuwa kwa mtu kama huyo. Basi sitasema mingi leo, naacha nisiseme mingi, mais ni kuwaonesha tu combien de fois ro inauma sana, na tutaitika tufikie vraiment mwile niveau ya humiliation inye mtu mwalikuwa censé kutuprotéger, aseme njo président de la république, njo gara wa nation, ule njo akuwa wa kwanza kutupana, kutulivre kwa ennemi. Nashukuru sana Michel Bwami. Bande kulangai na banzi wala bolandi mpaka ya moto akoloba. Bande kulanga ba Congolais bokolo bisa batata bisiko bato balo bakate. Ako bela makao masala makate bande kulangai sama ako lelandeka na bisa kabilo fitai kamera ko zebunga. Me ya lelo oyo ba pulusu ba ko kota tina likambo lango nini? Mobutu alobaki boni humiliation ya armée congolaise. Pour les to humilier, mais ce qu'on a na tula moto bande kulangai aweza libisiko to sola kabiso la bino. Tina peza ba police ala po basa ela biso nini? Bako bakisala Kongo nini? Ba police ya Kongo bako futa mamalamu te. Bomona ki ete Fabo ya Kongo atelemi ko kata bilamba la banko pona koloba ete bozongisa nga misolo misali ba sanza bambula miyike boko pesa ngai te. Bo pesa nga misolo miangai. Bako lati se bilamba bako yika ime mpaka kolela koloba. Boni na kosala mosala ya makasi kasi misolo ko swate. Ba police ya babiso balati ma lusuma bilamba to buka. Siko bazoli biso wana bilo boko bomona ki lolenge bako yambala lolenge bako pesa la bande kolanga Congolais zali wapi. Nangonga o Congolais ko lalo ko ronflo ko lota. Ba parti politique ya ba Congo. Pour ni pe bo limiter mabondo ki bo limiter mabe. Makambo ko sala maboko tombola mingongo te. Bande kolanga ibakei ko kengela Goma aéroport. Service wana ki ko sala l'aéroport international. Ezali penza na makoki te le ba Congo boli pote biso moko. To sala kate to bimisaka te pe to te kokote sikoyo biloko bya bango wana biko sepela be pona bango moko yo Kongo mani oko kufa oko tala boye yango na lobi opération Jeanne d'Arc bande ko langai to milengele nzambi to yebi mokolo te to yebi ngonga te musala mwa chilombo yango ale ezu makolo ezu maboko miso pe koti ezu jolo ezu monoko sikoyo linge banda ko bipema po ete yo ka itambolesa la mosala yango tango yo Congolais ko kufela seni wane ko memone lokote baninga bazui à l'épaule yango le bali ko sala mosala bango bakitsa ba avion batokola ka minéré bakene nango bazo bawolo babiso kasi bongo ngai na yo to aliko kufa peto ndimi mama jawa assalamu alaikum ba musulman ngai alita ba ifuku yo moto pona nini Congolais ako misala nkindi atui ako boya amona likambo longola bekayo byali na miso na ye papa ngbanda yamba kenda lobaki likambo oyo ngai pe na lobaki yango papa ngbanda na bomo ina ye na beleli ya tutisimi aloba ekokani kasi pona nini Kongo mani aliko kanga ke to sangisa misolo te to sala mosala pona nini bande ko bangai na uta ko ko yebisa bilo etela mikila bilo ya bapa ya kuna batindele bilo misolo bato babiba ko bimba boko mona te bande ko ngai ba Congolais to analyser no likambo tolo baka bekele bakokota te bakozwa te bakosala te bakoti bazupe bakosala ndeko la ngai tango yoko chabe monoko bakokota te bakozwa te mamo seya mabeleze ya biso te mabeleze so ya yote mabele yango na Kagame mokolo mabele akokota basoda na ndenga lingi bomoni pe tata mokolo bole maele alita akosepela rencontre alobi ndenge bomemi ngai na lokota bila li français boyoki makamolo seya alobi pasepeli pe basimbali mbote na mbote bandeko ekolo nini oyo basoda bala valeur te bongo basoda basepela lelo ndenge na ko bisabela na kamo butu moto epeli babengi nga mamose na kaba to bakotaka te benga kabuya l'homme puissant aya po bosala nini bokende kozwa bilili ndenge nini bandako wana ya manzanza epeli moto na kamo butu ba police bandako sili tala comment l'armée congolaise est négligée Félix eloko letaliete po ya yakine la COP la mission yo lia tokola pesa biso nzela biso to envahir balkanisation ekota obilo bolo bakalo kota ya France kasi to ko zongisela bino ba proverbe oyo baninga moso bamona ba révélation ya monsieur Folfano o ya telemaki koloba ete
l'Afrique est le berceau de l'humanité, dont les gâchettes se trouvent aux aïeux de Mobutu. Ce qui est bobeti africain et kozwa pour les lengo. Bakongomani, mboka la biso ya libongo Jérusalem, to bunde tumba, po ete biso banso, to zwa bonsomi bwa biso to lia malamu, to longola ti lomboka tikete na oesika, a même plus de 1100, ce qui combien de conseillers oyo bango so balika miyibi bomoni bango ba chocolat bomoni bato na moto elite po bako kokata te bala kisa moto ya bango lolenge ni ya kosala ba pese libala ya kope babala na butu libala on ezali yo kei na etinda ete ye akoki kosala bolamu te bomona ki makambo so nande ba bengisi Gisèle na ndenge ba bimisi bazongisa la mboka pona nini ye molwanda azwisika bomoni nomination ndenge uti kosalama bande kolanga anome bande ko babasi baye na bisika bilongo bo na ba South Africa anome bango na bisika o bilongo bani bango bakele kolia mosolo po ayebi ke mandat na ye mokozala te bongo bakongomani pona nini bo limite ya mabe bino na bino odombo ozongeli mosala oyo yaki na kulusi ya balwande odombo longwa la mboka la biso ali lwande longwa na mboka la biso la malembe pe bino nyonso boya CCDP ba mama batato bolila kati ya CCDP soki bali bato mite ya malamu bolongba parati wane ali parati ya bakolabo ba Rwandais eye koboma toko déstabiliser yango moto akota lisukulu na CCDP te ezali parti ya mabe parti ya occupation parti oyo ezokabola mbongo ya Chilombo po ete baboma bato parti ya mabe bakongomani oyo bozala kati boyebaki te boyeba baliwa papa ngbanda bato bayiki babomi ye bali lokola ba CCDP wana lokola bato bakosangana na bango batueur basasse ya papa ngbanda tala bango wala bato bakobima balingaki te résistance esa mosala nango balingaki kimia te bakongomani mpo ni bokolia mbongo ya makila mpo botrahir bandeko na bino boko letumbu esengeli tosangisa mayele bandeko na ngai naza na fefele mvula ekonoko ntongo midi pokwa kasi olozwa ata kama mitano wana okende yango na l'hôpital oyo olobi te nazwa kamera mpo natelema liboso ya bato nasala mbela bisala na nga yo na papa na nga na Flansa nabeta mbela mamile ebala beta mbela kikita nabeta mbela plus 49 la chabienne nabetela bino mbela mpo ete makambo makoleki yali malamu te soldat Uganda akoti soldat Rwanda sakota AFDL soki AFDLR AFDF Kodeko bali wana bayike ba M23 babiloko biyike nyonso wana na sous couvert ya Kabila na protection ya Félix Tshilombo na boyibi maponami pe ya ndima nomination e bongo bakongomani opération Jeanne d'Arc etoko kosala te tocha misolo ese ba bakongolais bozali banda mboka bozangi misolo soki ba Rwandais bakokangisa misolo kotinda bandeko na ngai soki ba chinoise basangisaka misolo kotinda la bamboka la bango lelo bakomi kobundisa likolo Kabila lobaki ete na konyoko mindele babangi ye akei kule ba asiatique yake ikozwa kule oyo ba biso mike oyo amemi bango ta lelo komisi bango grande puissance bakomi ko combattre États-Unis d'Amérique bakomi ko comprendre l'économie na bango ebebi siko bango balobi te tozonga na mokongo Kabila to pesa mpifo na ye na nzela ya Kagame na Kabila ya solo bali bandeko bakoyoka na Kabila yaki mwa teti ya bandeko na ngepa Kagame bila mona Kagame nyata bakoli na Kongo na moi Kabila lingaka te Kabila pesa ki teti na bango baki boko sala makambo ya boyete mais balobi lokola yo totinda moto mosusu po yo za kobanga pozali mokolo mboka te bakoyi kosasa ome tozwa mokolo mboka tala mokolo mboka oyo ya Yesu ko koboma bandeko na ye aye ko accomplir mission ya bato mabende ko na ngai yango to ali kosenga na bino bakongolais tosangisa misolo boali nango mboka na biso koyi kotikala litengu boyete bato mosusu bakota babomaka to ali na bankisi ya lolenge na lolenge tosangisa misolo na mayele na biso na bokasi na biso to bunde tumba tolongwa kati na makambo oyo kongola kobika malamu telo kwa mvule beti boy oyo bandi banda 20h 12h du matin nzele ya lite ndeko na ngai nzele ya bato batambola ya lite toali na mabele toali na mabanga toali na jelo toali na sima toali na mai kasi bato na bali na nzela te yo monyele bilakeli mabete wala bato na bali bandoki te boali na biloko iso oyo koyi kotonga nzela oyo koyi kotongela bilo mboka be bilo moko boa makasi te be moto auta libanda be bobelela États-Unis France botalaka Union Européenne botalaka biso makambo Union Européenne ko boma bino
Union européenne est continue à se moto et politiciens balali se bango pongi pour balali se peuple pongi bilo boko mona te pe boko bela kaka biso ba Congo man to ko ngali citoyen la biso mon côté ndenge lo bela ka biso papa la biso Lumumba abi li citoyen ba Congo man ekoko mama lelo to ko yebisa ba ancêtre la biso nini bientôt le 4 janvier ba uta ko kufa to ko yebisa bango nini bisika pe akele kotala bango ezalaka te miséalité lelo roi kozonga aya na 60 niki wana soki crâne wana aya na bandako ya kotikela biso la Congo azwa 4 milliards peso le de 36 milliards bon signer pétition oyo bako kome kolekana pona kobenga na basoda ugandais na mbabele la biso pétition anye signame ya Lumumba signame oyo mabele ba ugandais pe bon bakisa pétition signame ya kolongola la police rwandaise na mabele la biso bali na tango ya kokota te yango la tourner miso langa vers bino ba mapinga ah bino pe bato mabe oyo baloki oyo bokoma kosangana bakulula po boyibaka bato bokotaka na mandoki bandeko na ngai ndenge bakosabote bino bino bokoko ya tosangana peuple te babelole oyo tala nde banyoko bino salaire te misolo te kasi tala la police mususu elati teni kitoko yango lezo ya kosala musala me bino bamosundoli bokoye koya pembe na peuple te tosangana tobengana banguna po bino boalila bamatolotolo boalila bamwana bobimisa na bino basi nango laba pe bapoliticien pe peuple pe basali kampe tokimisa bapoliticien oyo obaye koboma Congo bandeko oyo ezalaka analyse ezalaka ezwi te matondo la bino nyonso oyo bosombaka fidélité pour la kolanda bola eke bémission na suki moi awa po ete bino bobanda pe koloba ya bino na makambo o chilombo akosala na mboka soki bolingi to bunde tumba ndeko langa botalisa yango na ba commentaire na bino pe la ndego boko bengela etumbe sengeli to bunda etumbe sengeli to bunda biso to kokotela samba to ko ba stratégie bobenga biso bandeko to bunda la Congo oh eloko boko ko te parce que bino moko bomoni ete toali na kati ya jungle bino moko bomoni ete toali na kati la bombu o muzelo ka Désiré Kabila lobaka bino moko bomoni ete toali banyama toali batote alors tokoki kotika boete esengeli biso na bino to simba liboko na liboko to ebala ko sala mosala plus 49 kila me bokila lokondo fa pekato na plus 49 la chabia nanga wana moni mama de la Suisse na moni mama nanga jolie mosi kitoko na Suisse bokila lokondo fa pekato ba mama nanga Suisse mama nanga France na banzo monaki ndenge nini mama inyo sanitaire kaki liboso na batela ko makasi moyela taka ko mono yate mama Célestine bon rétablissement wana moni boko mana ngana États-Unis d'Amérique la kunjana na ngai nzamba pambola bino équipe pour la télé États-Unis d'Amérique merci vraiment na yo mokonzi na ngana Angleterre merci na bino nyonso bisika nyonso bakongo mani bozali na lingi batina biso mo video moke ya sango ya mawa oyo bala bazindaki na moto tala ndenge Congo to kokufa po banzele ezali te kabo ya l'homme puissant cha yango ebongo to kabo ala biso ndenge bozali komona mama oyo azali komibwaka na mabele boye ezali auti koyoka sango ya mawa ngo ezali nini bana na ye bautaki classe bazwaki bango na moto destination bazonga ndaku ezalaki na ba midi après cours kala ndenge ezalaka bakoma awa na fleuve Congo na nzela ya mai tozali bongo na commune ya Mongafula na quartier Mbudi moto e perdre contrôle eye awa jubu na mai du mbala moko na motard na bana classe mibale balimwe sur place baluki bango batikali kobimisa bango te kasi kokamwa moto yango yo bozali komona ndenge tikali boye ekangami likolo mabele awa bozali komona boye ezali chakos ya deba na obadindi kasi lokola mama yepa zaika lokola curieuse aye atala soki ni ezoleka atala boye amoni chakos ya Deborah atala boye chakos muzuzu wana ya Junior ebelisi mama trouble zunguluke abandi kolela na ndenga defrote bazali kokangaka nde bozali komona population communiquer boye awa bana classe badini ana mota moko 3 personnes mobimba zera biso munene mitu wana oleka kuna za munene eleka asikuna te bakanga biso zera mundele azoba ko diriger bakobiso bakongola pona nini en tout cas ekomi lokola habitude année passée na 2020 kaka na décembre tolakisaka bino mutuka Toyota edindaka na fleuve
kaka la même période batu bakukulaka ata mutu moko ba retrouver teti lelo bandeko na awande na sukisi na ngai po awezaka siko to analysaka esiko to sensibilisaka to conscientisaka to saka veille patriotique yo na ngai to ba kosola na tina ya kosunga kono na biso matondo ba komela okabu ya l'homme puissant on ne change pas l'équipe qui gagne na sima ya caméra et comme la payo lisusu JDK adorateur mais s'appelle électrique wala na montage et comme la yo Pape Dieu directeur recherche stratégique et comme la paix sango mokonzi parabe miso bangai pe matondo koleka na Dieu soit mon ami de tous les temps là où tu es que Dieu vous bénisse merci encore une fois na Juka Ama vraiment on a le number 1 il y a aussi de la presse congolaise ingeta na bana volozi pe li passa nga ino ya CNT live pe mama na ngala Suisse mama oyo bondela kapona biso mama tika nzambe apambola yo bande ko ngai eloko to koloba président Eli Martin Fayulu Madidi ozali na droit ya koyoka biso to yaki pembe na opolo ko soutenir yo po ozwa pole pe obikse kolo Congo kasi na ko tia biso mosika na yo keba makamabe makokomela yo pe ko ya kotala na sima biso tozali société ole ali mwa toli na pesi yo pamba te mayema ko le kasiko yo po kotala yango na nzimite ke soki tokeka bola mapona okozwa wala na ebite pamba te Congo ya libongo pina mabe yoka biso to kota la Londres to kota la Losambo to ebala ko bunda etumba oyo pamba te makambo oyo makomisi ko boye ya libobele ba okipa nde ba kolonga soki boboyi ko yoka o na lobilelo na ntango oyo eleki ya mibale na ngonga na biso poto na bolali matondo ekomela pe bino bonso oyo bolingaka biso. Merci na bakoko Lumumba, merci na bakoko Nzezalando na cause na bapel na bino, merci vraiment na yo mamé Jeune na banzo Biki na cause na bapel na yo Célestine bon rétablissement la France, maman na ngai Béatrice na kwa to cause na bilo po bosunga maman ya moto mojali moto bozima miteto cause na bilo po to sunga maman Fondation CA du Congo, opération Jeanne d'Arc et sauvons le Congo. Tout peuple Congo a le droit ya kotia maboko na patte poto bengala banguna soki boyoki bisote passer ekozala encore parce que Mose ayaki pona ko bikisa l'Égyptien tango bilo bo repoussaki bo fundaki boyebi nini komelaki l'Égyptien pe na sima yango tolelaki kasi congolais ya malamu akolinga kolela te soki yeso yete biso na bilo tokokutana ingeta bana mvuluzi la fin de toute chose Armageddon Oscar Nangai JKM que Dieu vous bénisse bye.